Ah, pa papa bana ebele, Agua du Mundu International, président fondateur. Tobandi quatrième partie. Olingo otinda biloko na Dundu to na Nzazi, agence eza moko ya makasi mbala misato, agence Camoufra. Bilamba kitoko na boutique Las Vegas eza makasi mpe mbala misato. Where have we gone wrong? I have been stripped of my wife, Mwasi na nga akufi. my precious jewel. Bijou na nga. Our father died Précieuse. shamefully. Papa nakufaki. Our mother Mama na biso and my only son mpe mwana na ngai moko mysteriously. bakufaki na likambo ezanga nango ntina. Today is the turn of my wife Mimi, Lelo ekomi tour ya mwasi na nga Mimi, who died because of a treatable sickness, oyo akufi mpo na kozanga kotraiter maladie na ye, because of poverty, nyonso likolo ya pauvreté, and not even a single Maguda soul ata molimo moko ta maguda came to comfort us. alingaki koconforter biso. Where have we gone wrong? Mabe ni biso tosali? Brother, if you sound so faint-hearted, Ye soki motema what do mpasi you boye, want me to do? soki olingi ngai nasala nini? What do you want me to Olisi do? ngai nasala nini? They have all gone, Azra. Bango nyonso bakei, Azira. They have all gone. Bango nyonso bakei. It might be my turn tomorrow, Ntango mosusu eza tour na nga lobi, probably yours. Probablement mpe ya yo. They said the gods are after us Bayebi Nzambe baza nsima na biso because of the atrocity of our father. mpo na baatrocité ya papa na biso. A man who was forcefully accused Moto of death, baaccusaki ye faussement, denied by his kinsmen, bato na ye babwakisa ye, and out of shame and frustration, mpe likolo ya soni mpe pasi ase suicida. he pleaded innocence. Abaki aza innocent. But today, Azra, Mais lelo, Azira, I doubt every word our father pleaded nazodouter maloba nyonso papa biso alobaka, because it seems everything is against us. Domona esi nyonso ya contre biso. It's as if he was guilty On dirait mpe azalaki of coupable everything he pleaded na nyonso alobaki wana, and was cursed along with his entire family. Balakela ye na libota ye mobimba. At least we can't vouch for our father. Au moins tokovote mpona papa na We biso te. can plead and vouch for our own innocence. Mais ngai azoba mpona innocence na biso. Don't worry. Komitungisama te, hein? I know we can still make it. Nayebi ke tokoréussir. And forge on if the gods is on our side. Banzambe so baza kotala biso, tokolonga. Azra, Azira, the gods have indeed forgotten us. banzambe so bana babosana I biso. think something is wrong in this community. Namoni mabe moko eza na Something is communauté. happening in this Maguda. And Mama se mona magudu, mais bazocomprendre yango te. just turns a blind eye to the sacred cows in this. Mais banzambe baza mpena aveugle makambo oyo It's nyonso. not nice. Eza malamu te. But I know that the gods will one day Mayiki banzambe mokolo moko bakotelema mpe bakoluka batala bato ya maguda. So don't worry yourself about Donc anything. mitungisama te mpona makambo oyo te, ça va? Eat. Tolia. We have come this far. I pray. Tokoti mosika. It will happen. Ekosalama, ekosalama. Just eat. Lia na yo. You ran away after conspiring with Yo kimia nyonso koconspirer na mwana mwasi wana na zemi oyo ntango oza ya yo. That sounds like French to me. Moni eza moninga na No, nga. it must be Portuguese language. Look, look, man. This is Tete a serious matter. Oza zoba bini. Why did you run away from the village? Mpo nde okimaki Me, mboka? run away. Ngai nakimaki mboka? I Oui. went with the prince to the hospital. Nameki na hôpital, prince na I hôpital. looked after his corpse until it was put in the. Nalingaki ndenge nazala nzoto neti ntango bakocongo na From mauti. there, I went to my mother's village to Nde relax. ndenge nde na mboka mama na nga nakende kopema kuna. Look, look at his eyes. Tala miso na ye. This man is a criminal. Mwa mwana aza criminel. I don't have influence of drunkenness. Aza influence ya mabe mpo na kokozisa mabe. This man must be punished for his evil act. Mpo azala puni mpo na acte na ye wana. Into this. Yes. Ekomi tina niveau, oui, ekomi tina niveau wana. deserve to be banished for living Yo futa ata bani na mboka oyo. My chiefs, I'm innocent too. Basi naza innocent o, innocent, innocent. As a servant in this role, Lokola servant na palais royal oyo, I speak to the king of my. Nazometa nakende mpa mokonzi ya maguda. Then shall you stand before the king. Yo meka otema liboso ya mokonzi ti. Jericho. Jericho. Your Majesty. Votre Majesté. I thought people like you Nakasi balola bino don't think evil. Bakanisaka mabe te. Nothing has changed, Your Majesty. Eloko te change, Votre Majesté. I am innocent of that. Naza innocent na accusation oyo. I did not impregnate Azira. Na te na nga Azira zemi te. I planned anything with you. Na planifier mpe omona ye te. Will I eat a bone hang on my neck for safety? Nazali kaka boye mpo na sécurité na ngai. What do I do with you? Nasala nini na mwambalo? Punish him? Napunir ye? That will be a waste of time. Ezala perte ya temps. My problem in the kingdom is far greater than Problème na ngai na bokonzi awa eza ya monene koleka kuti makambo ya mike mike oyo. So, Alors I will let you go. Nakotika okende. Merci, Votre Majesté. But you cease to work in the palace. Notiki kosala na palais. Take him away. Kende na ye. Take him away. Kende na ye. Your Majesty. Votre Majesté. Ma reine, balongoli Jericho na mosala. Limbisa ngai, Votre Majesté. Balobi ye moto atie Azira zemi, yango akimaki palais. Mais alobi te, ngai na accompagnaki mokonzi ti na hôpital, si esengaki nazela ti batia ndoto ye na morgue. Babengani na palais. Hey, hey, hey. Suka nano wana. You know you're a bloody liar. Oyebi koza lokuta makasi ya Jeriko. Ngai You impregnated Azira. otia Azira zemi. And both of you planned Bino boplanifie on the dead. nde nini kopesa bokosa moto akufi. Your plans have been uncovered. Mais vérité mine eyebani. Jericho did not see Jericho amona princesse Azira te mpe atia ezemi te. Allow a stupid drunk like me to climb. Nani mpenza koza moto lola zoba boye ya kwiti boye apatia ezemi? Yes, Your Highness. Take him out of this. Bimise na palais oyo. Go and marry her. Kende kobala ye. Needed in this palace. Tozoso na besoin ote na palais oyo. Kende. Plan you are using not to pay me my gratuity and pension. Tala. Anyway, I have Patience na nga na kati na nga pesi. before the sake. Sikotindika ngai lokwa. Don't let him in here again. Botika so akota te. Mwana mobali bakoseli ye makambo ke zemi wana ya ye solo etikalaka solo, vérité ata mokolo moko te kobongwa na lokuta. Naza innocente. I know I am innocent. Nayebi ke naza innocente. What? The prince slept with me that day. Prince alala nanga mokolo wana. What did the chief priest do to me? He Mais must voyant have done something voyant to me nasalaki ngani because sika asalingi eloko moko mpenza boye mpo nasoye nakweya. I am innocent. I know. Azra, Azira yaya. I know you are innocent. Nayebi koza innocente. I never doubted you. Jamais na I will duta not doubt you. mpe nakodute yo te. I know I'm innocent. Nayebi ke naza innocente. I am losing every soul. Nazoperdaka milimo nyonso penepene na ngai. What am I doing here? Nazosalaka nini Let awa? me go. Tika ngai nakei na ngai. Let me just go. Tika ngai kaka nakei na ngai. Look at my young sister, Azra. Tala. Look at what she's passing through. Tala nini oyo ndeko leki na ngai azoleka Azira. Brother, no. Yaya te. Brother, Yaya Let me te. just go. Botika ngai nakei na ngai. Don't talk like that. Koloba bongo te. Don't talk like that, okay? Koloba bongo te, ça va. I won't cry again. Nakolela susu te. I am fine. Naza bien. Look Ça at va. me. Tala nga I am fine. naza bien. There's nothing wrong with me. Mabe eza te na ngai. I want you to stay alive. Nalingi ozala na bomoi. Because I know that I am going to be vindicated. Mpo nayebi ke tozala venge. And it's not going to be any use to me if you die. Soki okufi oza so important te mpo na ngai. Ça va, ça va, désolé. I believe you. Brother, I believe you. Let me. Nandimeli yo. I believe you. Sorry. Sorry. Nandimeli yo, désolé. Azira avandi na kwanza okanisa pasi na motema. Baaccuse ye ke zemi eza ya Jericho moto akwiti. Ah, ah. Osali nini koto? There is no food in this Yaya, house biloko for eza us te na to ndako oyo po tolia. eat. Just a piece of yam. Ka mwa ndambo ya mbala. A piece of yam that can barely feed a Oyo baby. ute kokotondisa ata bebe te. I don't know what else to do. Oh, Nayebi soki I'm nasala te. tired. I'm tired. Nalembi. Eh? We used to be very, very wealthy. Tomesana kozala famille moko ya We mboka. used to dine with the king. Tobandaki kolia na mokonzi. Father was very popular among Papa the azala moko chiefs. très populaire kati ya bato. I don't understand why this is happening. Naza koponi mponi makambo ezosamelaka All of biso. a sudden, everything just Mponi sibiti mpo makambo nyonso mpenza ekwei. I'm tired. Oh, Nalembi o, nalembi. tired. Nalembi. Azra, Azira. I'm still waiting for the gods. Tozo continuer kozelaka ba nzambe baluka jugement na bango They are basala. taking too long. Bazowumelaka o. I know. Nayebi. You see, Omoni you have to go in now. esengeli okota na kati sikoyo. Prepare the pieces of yam you talk about. And Osala eat mwa ndambo ya because mbala you need liboso some akende. food. Lia. Poza na beza biloko. Who will you eat? Boyo kolia nini? Te problème eza te. Go now and join the building laborers at Okono's new site. Nazokende tala bato bazotongaka ndako penepene kuna. If I can make some blocks, Ntango mosusu tokozala mwa babrike. probably I make some money. Ndenge nakozwa mwa mbongo. So when I come back in the Ntango afternoon, nakozonga na après midi nde tokozwa mwa eloko ya kolia. money for you to cook. Na elo mbongo mosusu olamba. Eh, but Eh. if you're going to carry blocks, Soki babrike. Don't bother about Folia ti komi tokoza mpona ngai te. I instructed you to do. Go and prepare the piece of yam and Kende kolamba mwa ntambo ya mbala wana olobi ezali olia. I will take care of myself. Nake na chantier wana bazotonga kuna. Ata pasi ata minyoko nakolanda Yesu na pasi minyoko nakokangama na Yesu e. Na pasi to minyoko nakokangama na Yesu nakozonga na nsima te. Mwana mwasi azosukola bilamba na gwa. Ekoki koya minyoko ekoki koya batribulation ekoki koya me Bible elobi moto nyonso oyo atalelaka Nzambe ayokisamaka soni te. Omoni tovivaka na mokili boye conscience bakosaka yango te. Ya na bato mosusu bazosouffrir mais conscience na bango moko ezo koreproche bango ke te autre part nasalaki mabe, autre part zemi eza ya prince te, autre part zemi eza ya kingani, autre part libala eza nango place na nga te mpo natika yango, autre part mbongo naza nango eza mbongo ya bato nayiba. Conscience na soki ezolobela omelaki oza na yo innocent to innocente, yika mpiko Nzambe akobundela ata na suka. Omoni Nzambe. What will he be doing with a rope? Mais yo osali na singa yango. Singa. Hey! Hey! Singa bilambe moyen te bibongo siko singa bilambe. Eh, singa ya bilambe yango te. Eh? Ah ah. If I'm the cause of this calamity Soki naza koza calamité oyo of my family, na famille na nga, let me go tika nga nakende. before it takes the life of my only sister. Avant prendre vie ya ndeko na nga kaka moko ya mwasi atikali. Nzambe aza malamu. Nzambe aza malamu. Mwana mobali bayoki posa yako. Bo comprendre. Mene eyoka bopasi. Oh. Hey! This is beyond Baka chasing Machu. Oyo eza danger. Chibomo. Nini boye ko? So these two people say about Sakarin is true. Dolo mama sakani eza makasi ya solo ko. Where will I go and empty my? Nakokende kote nini nakende mikitisa ko? Ah, lolo, Nakokitisa boro kote nini na mituni? Wana père azwi singa likolo ya nzete. Alobi soki naza cause ya souffrance eza na libota na nga. Komiboma te mpo na pasi, komiboma te mpo bazokosela makambo, komiboma te soki makambo ezosimba yo te na vie. Ozasunga komiboma te, eh, omiboma otika fuba de mili na fuba de bombo, omiboma otika jandula. Komiboma te ndeko na nga. Problème nyonso ekoki koya na vie, yo ozala likolo na yango nde okomona yango moke. Mais soki yo oza na sa problème nde makambo esika ebongwanaka. Yaya oyo nini oyo? Do you want to kill yourself? Olingi omiboma? What have I done to you? Nasali yo nini? Eh? Nini? Just help me. Sunga ngai, sunga ngai. Papa alobi soki calamité nyonso ezosalama na famille na nga, nga nde na cause na mikendele na You have nga. no reason to take your life. Oza na raison moko ya komiboma. You have no reason at Oza na all. raison ata ndambo te. Yeah. Azira, Can't you see that I'm caused? ozomona te ke nga balaki nanga mabe. I have to leave. Esengeli nakende. Before the cause is paid. Mpo yo eh, cause ya malédiction I don't esila. know why, Azira. I don't know why everybody around me is just Azira alingi te bato nyonso bazokufaka, pardon. You are a coward. Oza covarde yaya. You are a coward. Oza covarde. That is what you Yango mpenza ozali. This family is already discriminated. Famille against aussi ba discriminer because of yango. father's suicide. And then you Mpona want kose to go suicide, yo to soki them ose so suicide that they lisusu. say they are right in saying that this family is Donc babakela mpe eza pena soki eloko famille pena baza ba covarde eh. you wanted freedom for me, Olingaki liberté mpo na nga, oui. you would have just nailed my coffin. Fala otuna cercueil nango, okotanga na kufa nanga mama moko. What son of a Maguda family will want Mwana oyo ya famille Maguda ayoka bala mwana mwasi oyo papa na ye na ndeko mobali babasuicida? That's the kind of future you want. Futur nini olingi otikala ngai? The kind of future you want. Futur nini olingi ngai nazala nango? Is that the kind of future you want for Futur oyo olingi mpona mpo na ngai yango oyo? me? Is that it? Yango? Israel, I'm sorry. Aziza, désolé. It was too heavy for me. Look Ezalaki at me. kilo makasi mpo na ngai. A man who once lived as a prince. Mobali oyo avivaka mokolo moko lokola Look at what life prince is making out of me. sikoyo azokoka eloko te mpo nataka kolia pamba. Tanga, wipe your tears. It's not your fault. Eza faute na yo te. The fate of this land Destin mboka oyo today, as at today, eteka lelo lies in the hands of few evil men. Eza na maboko ya bato moko mabe mokie. Look at me. Tala ngai. You used to know me as a gentle Bayeba ngai son of late. motu malamu, chef ya voyant oyo akufa liboso ya kala. Just look at me. Tala ngai. A graduate of philosophy. Gradué en philosophie. What happened to Me nini ekomela ngai, eh? No, just look at me. Botala and say, ngai. Who am I? Naza nani? Jericho alobi naza gradué en philosophie, mais tala ndenge This nakoma. habit of drinking, how it started, Habitude ya komela masanga, nayebi te ndenge ebandela o. I can no longer control the. Nakoka soki kose contrôler su te. I shall be the first to pick up a rope and hang myself. Ngai nazali te butu nazwa singa na midiembika. But I haven't, Me nasala yango te because I have no right to take mpo my. naza na droit te ya kolongola vie na ngai moko. A living rat Mpuku aza na bomoi rather than a dead lion. aza malamu keloka mpuku akufa. Wrong people at the right place Bato ya mabe nde esika malamu at the wrong yango nde ezosalamaka na esika in this Maguda land. Na Maguda oyo. Hold on, my friend. Bozela, bamasa na ngai. You are not the only victim here. Oza victime kaka moko te na makambo oyo. The gods have gone to slumber. Banzambe bakoya kobundela yo. But I know one day Me nayebiki mokolo moko all this will change. Nyonso ekochange. Jericho now. Jeriko akei. Jericho, Jeriko, where have you been? Ozalaki wapi yo? Where have you been all this while? Ntango nyonso ozalaki wapi? Said you. I have had everything. Oui, nazokaki nyonso. The palace just sacked me. Palais elongoli ngai. But I'm here for a very important message. Me naza mpona message moko très important. You see this child they are carrying? Omoni mwana oza nango wana, zemi wana? You must make sure nothing happens. Il faut sasibeleke eloko moko te ekomela mwana oyo. Because this child mpo mwana oyo is sharp. Aza moto monene. If you warrant you to leave this community, Soki babiki okima longwa na mboko, longwa. I repeat, Nase répété. if you warrant you to leave, leave. Soki babiki olongwa, longwa. Because Po. that child mwana oyo is a special child. Aza mwana moko spécial. Jericho Jericho and leaving azokendaka to unknown destination. Mais destination moko oyo nakokende eyebani te. We will see again. Mais bokomonanga lisusu mokolo moko. Tanga, Tanda. Nothing lasts forever. Eloko moko te ekomela mpona libela. King of the fight Oyo eza ebanda ya bitumba na yo. in this community. Ndimelanga mpe na communauté oyo. Be strong for her. Afi kozala makasi mpo na ye. You are the only father Oza liniki papa she has. Oyo aza na yawo. Look at me. Do I have any drink? Talanga esika aza na masanga awa te. Am I talking like someone that is? Nazolengaka lokola moto aza na kwiti te. That shows you Ezolakisa yo this message ke message oyo is very important. Eza très important. Well done. Osali malamu. Well done. Osali malamu. The Kabote family will Famille ya Kabote. never raise. Jamais bakotelema lisusu lisusu. Bringing them down Basi bakweyisami was our biggest success. Mpo na réussite ya biso Azira monene. will never know what he Azira akoyeba te soki will azala never know. akoyeba te. Fast that we used on her made Kisi osite mpo na ye of our innocence. Eseki mpenaki ebibisa mpenza innocence na ye. Do you have my money? Oza na mbongo na ngai? Ba oui na oh. Omoni eh? Yes. Plein bandeleki pa awa. Oh, guys. Donc papa mpe bakoperaka na bango na voya ya mboka mbongo. This is So, our able Udoko is still sleeping. Donc otoka tokontinue kaka kolalaka eh? Deaf and dumb. Liwa azomona te mpe azoyoka azoloba te. My mystic black cloth tied across the eye. Ozomona soki nakangi penepene na ye wana. Yes. Akoloba te ndenge na matoi nakangi ye matoi, azoyoka te. Na miso nakangi ye likita na mwindu, azomona te. Na monoko natie eloko ya mwindu ya rouge, akoloba te. They Ah. cannot see nor talk. Ye akoloba te, akoyoka te mpe akomona te. Donc banzambe solo ya mboka na bango, ye akangi yango misu, akangi ye matoi, akangi ye mwa monoko, azoloba te, azomona te, azoyoka te. Na ntango wana Last throne is in our kitchen. Tokozwa soki tokoni na pale wana. I shall bury Adoko Soki kama makambo esem yosui bokonzi, nakokunda Adoko forever. mpo na libela. The God shall remain blind. Bakozala konzi ozala aveugle. Never speak. Banzambe bakomona susu te, Hear. bakoyoka te mpe bakoloba te. The faith of my good shall be healed. Biso nde moto bando otambusa yo na ngai, ozomona, eh? Hear no evil, see no evil. Komona mabe moko te, koyoka mabe moko te, mabe moko te. Nzambe bakangi monoko, matoi na miso ezala. Izo konta. Gaga nogu. Ano pronto John. We will remove every soul in Maguda. Tokolonga milimo nyonso na Maguda. Konta, my private God. Okonta Shall be Nzambe the na ngana. God of Maguda. Ye nde akoma Under Nzambe ya your Maguda. reign as king. Ntango yo okoma balola mokonzi. Was that not our plan? Eza yango toyokanaki te? Eza mpenza Go ndenge wana. ahead, my friend, and execute. Sala yango, opesala plan na yo. The king will not Mokonzi live long. akomela ntango molai te. The custom does not permit Coutume incapacitated ezopermettre king incapacité na ye wana te to atambusa. power. That is our catch. Yango nde esika biso tokozwela ye. Oh, one more thing, Likambo mosusu Akirija. ezali, Akirija. Yes. Azira's pregnancy Azira does not stay zemi na ye wana ekokozala te. a boy or a Ekokobota te to te mosu mwana mobali akobotama. Azira will have a still birth. Azira akozala na zemi ekowumela. A dead child Mwana moko is akufa more painful nde ezala mpe pasi than an abortion koleka avortement. a miscarriage. Akosala mpena You owe me a lot, fausse my couche. friend. Ndenge eza ntango molai te, nezo biso moninga na ngai, kende na yo, yo ozo devoir ngai. The least you can do for me Eyo moki okosala mpo na ngai eza is to be an Onowu. oza toujours na ngambo na ngai, ozala mokonzi. Okay, more. You understand? Yes. That is all. Yango wana mpenza, zela. Take this. Zwa oyo. Chew it whenever you're going. Niakuta yango ntango ozokende na réunion na palais ya All mokonzi. the elders of the land Bakolonisa mboka oyo be in your support. bakobanda koapuye yo. Thank you. Merci. I really owe you. Ya solo vraiment, naza na niongo na yo mingi. Go, my friend. Kende, moninga na ngai. Kotanga motema mpa nganga te. Ye lokola nganga asalela yo mwa singa moko boye, obotela mobali yanga na olonga libala wana, yo olobi ke nalonga lokola okoma na mbongo ebele mpo okenda na ndako ya nganga, ozwa kisi ya mbongo, obike olonga. Olonga te. Moto akolongaka kaka na Yesu Masiya. Soki olonga na Yesu Masiya te, olonga ya lokuta, olonga ya putu prata, olonga na yo te. Mais moto akolongaka mbala misatu soki alonga na Yesu. Chiffre 3, chiffre. Ozoloba na nga. Master what? Lokola maître na biani longwa. Assuming the king decided to lock you up and destroy you. Fana kango mpenza yo soki kaka nini okomela biso. I want you never to leave that place. Na biso kolonga esika wana te. You know there is little I can do in this. Napesaka instruction, esalaka oyo osala. Voice. Ah, kebana. I only obey the instructions of the gods. Na obeisaka nde bongonga banzambe. You are shouting until we are out of here. Esalaki na Or you bima na and I yawo. will end up in king's dungeon and expose Tala, our secret. nakoka supose sekele na biso te o. Is that a threat or what? Eza kobangisa, eza nini? Toke, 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 toyokana ino longo esika natikaki yo te, sio te plan na biso ekobeba. Soki mokonzi akangisaki yo nini, ngokomela plan na biso. Bandeko, plan nini baza nango? Baza na plan nini? Plan tokoyeba oki nde nalobi, eh? Mutu alongaka kaka na Yesu. Mama ye, yo tolanda filme, soki mpe papa, soki mwana, soki mpe bofandi en famille, bokolongaka na Yesu. Mais soki bo na Yesu te, elonge ya te. Akirika alobaki: With this, "Na eloko oyo I will talk, nakoloba, and others mpe bakolo nyonso concord. bakoconcorde na mamu nakoloba. So shall it be. Ekozala mpe kaka ndenge wana." Azwi nzete nganga apiaki ye, atie na monoko ye. Na bato mosusu omona azoloba, anyekutaka kaka nzete moko boye, ye nzete elongwaka te. Kebaka ye. Na bato mosusu aliaka eloko, aliaka eyebanaka te. Mo bofandi ku boso ya olia kaka, azolia mpe basoka te. Keba na bato ya bongo. Has begun. Ndenge eza boye, guerre ebandi, mutu moko taka kopekisa ngai. As soon as the throne is Soki in my trône keeping, eza na nzela na nga, Akirija Akereja will be the first to be akozala moto ya liboso, akozala éliminé. Eh, He knows too ayebi trop, oyoki plan na ye. will be a pain Akozala pasi in my neck na kingo na ngai during my reign. ntango ngai na bana korenie. He must be eliminated. Esengeli aza éliminé. The coup has started. Guerre ebandi. Alobi Akeleja eza nganga wana. So ngai nakomi mokonzi, fa azala éliminé moto ya liboso, po ayebi trop, abana otungisanga ntango nakobana orenie. Akomoka mpe alongola na nganga oyo azosala makambo oyo. Bakolo. Papa azomona aza mna protégé. Oyo moto aprotegeaka bato kati na ye aza te. En tout cas, mwa bolimbisi mpona retard. Toyebi tozelaka Igwe. All the same, De toutes les façons, I thank you, my fellow chief, napesi bino merci. for honoring my invitation. Bakolo, ndeni bohonore invitation na ngai. Without wasting your time, Sans pourtant lekisa ta na bino, straight to the point. toloba mbamo likambo toyelia. Chief Tigado, Gado. talk to Ngika, we are all ears. It's been Loba about tozoyoka. 8 months since the prince died. Banda prince akufa te eleki And the molai. king has refused to order Mpe for mokonzi his azoboya kopesa ordre ete tokunda. Everything is standing still. Nyonso ezaka ya kotelema na mboka ya Maguda. I suspect Nazosuspecte the king is using mokonzi dead burial azokoutilize bokundi ya prince to hang onto the throne. mpo nakangamela trône. But how? Me ndenge nini? How? Ndenge nini? Good. Bien. Our custom does not allow Coutume biso the sick epermetaka and te incapacitated ke mokonzi king. azobela mpe aza incapacité akontinue kotambwisa na mboka. The king is still there. Awa wana Of his dead son. ti mpe ndenge mwana awumeli azokoimpressionne biso awa. I want us to agree here and now. Nalingi toyoka nawa mpe sikoyo Prince must be buried within a space of time. ke prince esengeli akundama na ntango mokie. The throne will be folded up immediately. Na bongo nde trône That esamaka moto mosusu na lombango. custom. Maguda, Maguda move forward. esengeli ekontinue kokende liboso. Ah, Chief Tigado, chef Ligado, oza na raison. I've waited for somebody to come up. Nazali mpo motu moko aya mpe na ide wana. But now that you have spoken, Me lelo soki yo I olobi, totally agree with you. naza mpe na d'accord na yo. The throne is not the property of the Wenger family. Trône eza propriété ya famille royale te. He has to give way. Although it is not his fault. Malgré eza faute na The ye gods te, have shown their anger. mais tomoni kanda na ye. And we have to do what is necessary. Esengeli tosala eza nécessaire. Magoda, kwenu. Maguda, mbote. Magoda, kwenu, kwenu. Balobi mokonzi alingi akangamela trône. Like we still have people in this ceremony. Azozo mpe na bato mpe na kati ya bokonzi na biso ya solo. Alors tika tomela. Dako! D'accord. Dako! D'accord. Get more drinks. Get, Nyonso na masanga mosusu yaka nango. get more drinks. Wine and. Bavin na biloko mosusu yaka nango. Awa bayokani, mokonzi fo atika trône po azobela, aza incapacité. À part ça, mwana ye esengeli akunda banda kala, azolinga kokundisa ye te, ezolakisa eke alingi kotika bokonzi te. Alors fo baforce ke dans peu de temps atika kibokonzi mpo moto mosusu azwa place. Likambo nyonso eza na ngonga nango, ata ewumeli, sukasuka ekoleka nango. Okoma mwana mawa, mwana mawa. Leave him again for any reason. Kotika su prince mpo likambo moko te. It remain a top secret. Mission eza top secret. And mostly, do Nazozela. not let him know of the research. Kotika te ayeba eta ya mwasi oyo aza nango sikoyo, mwasi na misato. Don't be a fool. Kozala zoba te. If he finds out Soki adécouvrir nini ezolekelaka mwana mwasi na Zira where, na Jire, akoabandonne traitement mpe akokende mbango kuna koesunga ye. Since I know you, this is the Bana na ye boza mbala liboso bino lobi vérité, hein, eza na sens mpe likambo yango. In that case, I will give you one over. Nandimeli yo. Now go. Sikoyo okende. Before someone recognizes you, Avant moto acomprendre yo ozali awa. I'll be with you tomorrow night. Nazala na olobi na butu. Bandeko, likambo moko alobi awa, nayebi te soki oyoki yango. Kende kobatela prince, kotike mpe lisusu te, et puis sala effort oyebisa ye te. Ke Azira bazotraite ye mabe, mpo soki ayoki yango akoabandonne traitement, akoluka akende sunga Azira. Siko prince oyo tokokaka kufa te. Votre Majesté, We've had enough patience. Tozalaki na patience ebele. The king should order for the Mokonzi, il faut ordonner bokundami home for burial. Ya prince mpo bakunda ye vraiment. The kingdom Bokonzi attention. Eza na besoin attention. For the past 7 months, 7 mois yango oyo, everything in Magoda nyonso na Maguda etelemi, ezoningana te. The culture allows for 3 months of Culture epermettaka 3 mois final burial. Ya kokunda prince ya mokonzi. Mais ma reine, I sympathize with the king. Nazosympathize na mokonzi. Once the king is incapacitated, Lorsque he will mokonzi be aza able to incapacité carry out his duties. ya kotambusa badevoir na ye, The law recommends that loi the son erekomandaka becomes the king, ke mwana akoma mokonzi, the high chief. Ou bien chef ya likolo, ou bien onowu. There is no heir to the throne. Lolo héritier aza na trône Let te. us not make it look as if the Wanga royal family is. Tobima te lola famille Wanga wala eza sous incapacité te. The king should resign. So Mokonzi alongwa ne mpo biso tocontinue. My chiefs, Bachef, I beg on behalf of the king nabonde bino na part ya and the royal mokonzi family mpe na famille royale that you exercise little patience. bozala mwa moke na mwa patience susu. Shut up. Kanga monoko. You must keep away from serious Yo ozala traditional mosika matters like this. Na mamo eza sérieux neti baoyo. The king has one full moon Mokonzi azalaka na mwa moko his incapacitation. mpo adeklare incapacité na ye, Hand over the throne atika to the trône next royal family. Pa famille mosusu royale, Be forced out. Ou bien ozala forcé babengana ye na trône. Aa, miduka ekwei. Igo aza kaka na un mois adeklare incapacité, comme ça bokonzi ekei na famille mosusu. Soki te, tokolongolisa na makasi na kibokonzi. Désolé, Votre Majesté. Désolé, Votre Altesse. What's going on? Ooh, what is happening? It seems like Ah! Nzambe kaka sunga basongoto bo nzembo nayembi yango na monoko ya mboka na biso. Bango yeyo bato bayembeli nzembo na monoko ya mboka bango wana. I heard she had a hand in the death of the. Noki ezangi so avoir na loi ya prince o. Are you waiting to be told? Bozela mpe boyebisa biso. Someone that planted another man's pregnancy. Moto azwi zemi moto mosusu akeki tiango na maboka ya prince, azaka mpe kosala nyonso. Arabanko, one of Maguda. That's what she is. Yango nde azali o mobomi ya Maguda. She's Keziah, one of Maguda. Aza Keziah numéro 1. All people ate her apple and dumped her. Ye mpe boya babwakisa ye mpenza ko aza mabe makasi mwana mwasi oyo, eh. Na bomoi eloko te oyo. Soni mpenza, aza designer kibomasi mpenza oyo, aa. Baseki ye mpa bana basi oyo bayembeli bango nzembo na monoko ya mboka. Pa frère Patrice, bato bayembeli nzembo yango wana. Soko beni motu moko te na bino atongaka tongaka, lobaka nzembo na monoko ya mboka ye wana. Nalembi o me nakosuka kokonta makambo oyo te oyo. Nalembi. Ah, aza nini yango lisusu? Yaya, nalembi, nalembi nyonso oyo, nalembi. Problème eza nini ko? Bandeko basi lokola ngai oyo nakutani bango lelo, en tout cas nde batyoleli ngai lelo nano batyolanga bote na bino yango ebi lelo eza moto ozalaki lépreuse, ata ozala na bongai mutu. Nalembi o, nalembi. Oyo songo te kobata bongo eza mwana oyo. Soki mpona mwana oyo te ha. Let me tell you, Azra. Tika na moko Azira. God can never kill you. Ye banzambe bakoboma yo te. Even the most righteous man living on Ata moto aza droit na mokili oyo cannot escape slander. akoki kokima te mabe. Just hold on. Eza na kimia. Hard times are not forever. Ntango apasi ezala mpona libela te, tala ezala mpona libela te oyo. It's not like that. Eza ndenge wana te. You have to be focused. Faut ozala objective, il faut ozala objective. Bosana misusu wana, zala na kimia. Tomoni nzungu moko likolo ya moto awa, babouge ebele ebele. Tomoni mpe Jeriko, moto na molangwa ye wana arécupéré nzungu. Yeah. Prince, Prince, bandeko oh. Kobanga te, tokocomprendre na kati ya filme. Bandeko babaki 7 mois banda prince akufa, bokundama ezosalama te. Malembe, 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 malembe. Bayebi ke prince akufa, tomoni prince awa. Bango kuna bayebi kaka prince akufa, prince Nzamba lele lufa lumvua tidi, nzoka aza nde na bomoi awa. Mela. Blow it so it's hot. Fula eza moto, fula eza moto. Drink. Mela. Drink it. Mobali azosalaka role ya papa Alphonse, médecin traditionnel. Take it. Mela. Finish it. Silisa yango. Eya na maladi mosusu esengaka batraite yango na bokoko. So how is the pain now? Pasi yango ndenge nini sikoyo? The pains are diminishing. Bapasi bandi Be very kodiminue. strong Zala makasi. in order to return to the palace. Po In fo zonga na less than palais. 2 months. Dans moins de 2 mois fo zonga na palais. Docteur Paye. Donc balo moto ayebi eza docteur na Jericho moto akwisi esili. Moto mosusu ayebi yango te. Joel, Joel, how are you feeling now? ndeni sikoyo? I'm getting better. Nazobongaka deja. Though the pains are still there. Mais bapasi eza kaka wana. Jericho, Jericho, why is this treatment taking so long? mpo nini ba traitement ezowumelaka boye? No one has ever survived. Moto moko ta survivre na poison boye nazebisa yo. Oyo eza mbala liboso ah. The herbs gradually Bakisi wana ekotambola malemi malemi na nzoto na ye ti ekosalaka no azwa ba fortification makasi ekozonga. So we must be patient. Alors faut ozala patient. Not allow the herb Bo permettre kisi e travailler of his body. na nzoto na ye. So let us have patience. Zala na patience. Let's hope so. To espérer ndenge wana. But time is of essence. Mais temps mpenza ezokende mbango. Doctor, Docteur, Dr. Nelson, Docteur Nelson, what is going on? Nini ezosalamaka na palais kuna? The chiefs have given the king Ba chef ultimatum bapesi mokonzi un mois and bury. abimisa nzoto mpe bakunda yango. They will bring home and bury. Bango bakomikunda nzoto na bango moko Announce te. his retirement and pave way for Tala. the new king. Mabe ezosala balingi balonga mpe mokonzi na poste. Solution yango wana. In that case, I have to speed up the treatment. Dans ce cas, na pressé traitement. I have to be on my way. Nga nakei. Take this money Zwa mbongo oyo. for his upkeep. Mpo na ndenge nini kozala koto yo. It's all right. You'll be fine. Ça va kozala no bien. Lie down and let me see. Lala, lala, comme ça qui sait travailler, hein? Apesi prince information ke na bokonzi baza na posa nzoto ndenge ne bakunda, et puis à part ça bakebisi mokonzi kaza na un mois po adéclare kaza incapable, moto mosusu azwa poste wana. Jericho, Jericho, don't you think it's time to tell him about Azira? Ozomona te ntango kopesa Mazira? Non, non, It will be non. dangerous. Oh. Ekozala dangereux. See, I bet with my life if you tell him now, he So will bisa go sikoyo na back Jere and akokende oluka ye, ekozala malamu te. finish up his treatment. Akosala su traitement na ye te. Don't worry, I have taught you Comme tout ça, Mathieu. Azira and Tanga. Nakutani na Azira na Tanga. Pregnancy will be well protected. Neti bango zemi ezala bien protégé, donc mutu kusama te, bakozala bango bien. I think you are right. Alors ça va, oza na raison na moi. Look well. Oh. Talaka bien, hein? Bazolinga te bacomprendre ke baza awa. Jericho moto azotraite prince. Today Lelo is the last day of the chiefs. eza mokolo ya suka oyo bachef bapesaki ngai. Oui, votre altesse. Call my servants. Baservant na ngai nyonso, Let them dress me up. benga bango baya kolatisa ngai. If I have to resign, Avant nalongwa, I will do that gallantly. nakosala likambo moko boye ekamwisa bato. A lion does not give birth. Lion Lamb, abotaka meme te. the wonders of warriors and heroes. Oyebi ka ndenge ezalaka. My lord, you cannot Monseigneur. stand that stress. Yo kondima pasi oyo te. Send word instead. Lobaka liloba kaka. I must face them, Esengeli nazala na bango, nakutana na bango, Even if I have to use the lion. ata soki esengeli mpenza nazwa makasi ya suka. I'll be by your side. Naza na ngambu na yo, monseigneur. Mokolo ya suka bapesaki papa yango oyo. Lelo eza mokolo ya suka bapesaki papa. Bandeko, nganga oyo achangea nzamba mboka, nzamba mboka na bango akanga ye itendi na matoi na miso, atia eloko ya rouge na monoko, donc akomisa ye aveugle. Baba na moto ayokaka te, aya na nzambe ne mosusu. Azira Kabote. Azira Bakote. Azira. Azira. Azira Kabote. Azira Kabote. Ah! Kobanga te. See you are carrying must be destroyed. Zemi oza nango esengeli ezala détruite. You. Yo. Shall never give birth Okobota te. to a living child. Mwana oyo aza na bomoi. Kolotala bangunya banga batie mitambo balimwisanga balobi ete nga nakolimwa babosani oyo akobatelaka nga babosani oyo akobombaka nga Yoswa Masiya. Ndeko, ntongo nyonso ozala problème, yembaka nzembo na batémoignage ya nzembo oyo. Nayemba nzembo oyo na ifa bandeko soki na betelo lisolo ekoleka molai, me mokolo ezali bokoyoka témoignage. Kolotala banguna banga batie mitambo balimwisanga balobi ete nga nakobunga babosani oyo akobombaka nga babosani oyo akobatelaka nga Yesu. You shall continue to be in Okontinue kozala na bapasi oyo the baby dies. ti bebe na kokufa. You shall give birth. Nde yo kobota bebe sa kufa. Oyoki, eh? Alobi Azira okontinue kosentir badouleur wana ti bebe akokufa nde akobota mort-né. Is the pain so serious? Est ce que mposa eza sérieuse, eh? Yaya, eza mpasi makasi. It doesn't feel like labor pain. En tout cas nazomona neti nakokoka soki kosurvivre te, pasi na pasi. Is the baby Est ce que bebe tobeta makofi beni? Eh, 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 eh. Bebe bete basabote. Struggling. Azobunda ko dire ah, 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 ah. Struggling in no particular direction. Azobunda direction ata moko te, nazoyeba te. 2006. Hey! Désolé, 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 désolé. Sit down, sit down, sit down. Don't fall. Vanda, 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 okotema te, vanda, vanda, Let me vanda. go and call the local midwives. Zelaki ebenga mwana mwasi abotaka na lokali awa, eh? Comme ça tala yo nano. Yes. Oui. To bring her here is going to cost money. And we don't have that kind Toza of na mbongo te tokofuta ye. Where you are coming from and where you are going to better. Tala malamu, atala nano, ayeba so eza nini ezotungisa ye. Eh, eh, ai, ai, ai. If I explain to her, So na expliquer ta mosusu aya koluka sunga na ye. just hold on. Eh? Hold on, let me. Zela ngai, yani akende benga ye, nazoya, eh? Zela ngai. Nganga alobi awa nosufri ka bongo e presbe awa nzoto ezobongaka malembe malembe, akomi deya kosala pompage. C'est que moi ça va ya likambo nyonso eza na ebandeli mpe suka. Sikoyo namoni ezali makasi mpenza ye. Jericho, it seems you have been specially destined. Jericho, en tout cas ozalaki mpenza destiné spécialement mpona kosunga ngai. There is something about you. Eza likambo moko concernant yo, nazoki mpenza découvrir bien. Jericho, who are you? Jericho, yo mpenza oza nani? Jericho is a mystery Jericho aza that mystère will be unraveled at the right time. Mais akoyeba, aza révélé na ntango moko normal, ah. I don't get it. Nazo comprendre te, elingi eloba nini? Look, Jericho, I'm Tell her, Jericho. curious, okay? Naza honnête. I'm not used to hold from them. Nabondelaka bato te, ah. Magoda has been hijacked by evil men. Maguda eza na problème sérieux. I'm supposed to be the next chief. Il fallait nga aza nde le prochain voyant ya mboka oyo to papa nanga akufaki, eh. Eh, zela nano, prince acomprendre ete avandi. Jeriko abandi obetela prince lisolo. Ogo has joined his ancestors. Akoki asangai na baancêtres na ye. His son, Mwana ye. Odino Jericho, Jeriko is supposed ye nde to take his place esengeli eza esika na ye as the next lokola le prochain revoyant ya mboka Maguda. Your Majesty, Votre Majesté, the gods will never assent to Banzambe. such stupidity. Bakolinga buzoba te. Adiro Jericho, Adiro Jeriko a chronic drunk. aza moto akolangwaka moko chronique. Will the gods choose a madman? Est-ce banzambe balinga moto ya liboma lokola moto ya messager na bango? It has Non. never ever happened like that. Jamais esalama In bongo. any place under the sun. Ekosalama te. Magoda must have a chief. Mais Maguda esengeli ezala na voyant. There are other families. Eza na famille mosusu In spiritual. Oyo baza mpenza dompté na spiritualité. Choose from any of them. Bakopona na kati na bango. Remember, Bosana te, whoever is chosen nyonso oyo koponama must be above board and po aza infallible. liboso ya makambo nyonso, likolo na nyonso. Which of the priestly families Nini bafamille ba bavoyant can take the place of oyo bakozwa place ya papa akufi? Your Majesty, Votre Majesté, I don't think it is wise for us to go na mpesi malamu te biso tokende kozwa voyant. If the God says Tika banzambe bango bapona. always come from Kuya na bango na ndenge na bango, na famille bango balingeli ezala bandenge wana. Drunk or no drunk. Kwiti bia mutu akwiti te. Gods forbid Banzambe balimbisa blasphemy. Blasphème ya ndenge wana. I suggest we choose from the Jatunga. Na kosuggérer topona na famille ya Jatunga. Akirija Akirija is an upright spiritualist aza moto moko spiritualiste moko ya makasi that has saved lives. Abikisa babomoi ya bato ebele ya maguda. Ever since then, Banda ntango wana, truth vérité went on sabbatical. Epanzana na mboka oyo. They share every good thing Nyonso malamu with the land amongst themselves. Bakoma kokabola yango entre bango na bango. Choice of it. Kaka bango basalaka makambo wana, voyant na papa wana e. Jericho, are you saying Jericho, that solo bake. my wife was not chosen by the gods of this? Donc moto bapona banzambe ya mboka te. With Akirija on the side of his cause. Na Kirija na nsambo ya parrain ya wana. Two and two to get four. Donc basala makambo nyonso baza na besoin. Thank God I gave you your ring. Nzambe merci mpe nakende apesa yo mpenza motema solo ya prince Poison. Yo defiaka bango. But my greatest fear now Me kobanga yanga sikoyo ezali pa mokonzi. he might even be a bigger victim. To moto akozwa victime mwa makasi. His sickness is not. Maladi na eza ordinaire te. Eh, But Jericho, why Mais have you Jericho- not aired your suspicions? Mais suspect oyo bana kosuspecte bandaka mpo nini obomba yango ntango nyonso? Ka nwere Jericho nwanne nwanne na Yeriko akosala nini na makambo oyo? You just say it in their presence. Na présence bokoloba ngo ndenge nini? Secondly, how can you convince Deuxième, ndenge koconvaincre mboka mobimba into the custom? Ebatelema contre coutume? I will simply make myself public enemy. Na okoma ennemi public ya bato nyonso na ntango so nalobi bongo. May the gods of Makuta Soki ete banzambe ya maguda remove the evil curse placed over the kings. Balongola mabe ya maladi oyo batie pa mokonzi. Jeriko abi maladi mokonzi azobela eza ya solo te, donc eza révélation moko makasi mpe choquant. I smell terrible conspiracy. Nazosanti conspiration moko totale, nazosanti conspiration totale. Jeriko. Eh, eh. Joel, tala. We must leave. Il faut tokende na palais sikoyo. Mpo na nini? Mpo na nini? The king will be announced. Mokonzi bakokisa soni soki yo komi te. Are all ready to appoint a new king. Babi bapona mokonzi mosusu kuna o. Part over there. Join me. Kaka na eza kuna, bolanda ngai. Toke déjà mpo kuna na palais bandi koyinda, balingi badéclarer mutu mosusu mokonzi. Today, Maguda shall behold a new king. Lelo magudu ekozwa mokonzi ya sika. Shall be indirectly in charge. Mpe nga mpe directement nazala responsable. I am coming to your palace to enforce your Nazwa na palais mpo nabimisa yo na soni esika wana wi. It is time. Ntango ekoki. Soko oyebaki kolo te abungisa elikya kondima na nga ekabwana yo te. Azira, kolo. Where are you going to? Ozokende wa bazira? Why are you asking? Ozotuna nani? Eh? Eh? Why are you asking me like you care? Otuna koloba ezotungisa mpo na nini? Oh, you and your gods have. Yo na groupe na yo bokwesi innocente. Ah. Ah. Oh. Just go. Kende na yo kaka. Eh? Just go your Kende na yo kaka nzela way. Leave ozokendaka. the poor woman to her end. Tika mwa moto pauvre kende na suka na ye. Mwana mwasi alobi yo na groupe na yo. Very soon you will hang yourself. Kala mingi to midiembika yo. Eh. Yo na groupe na yo ole botombola innocent, bokwesi innocente, Nzambe nde sikoyo kotombola. Azra. Where has she gone to? Maki wapi o mwana mwasi oyo? She can't go far with her pain. Akoki mosika te na zemi ya pasi azoyokako. Mwana mwasi basouffrance, bapasi, vi mpe ya pasi, libota moko kutu baza na moto akotiela motema te. Mais kombo ebanda na A lokola Agua do Mundo, lokola Alpha. I remember. Na se rappeler. Today is the day King Wanga Lelo is going mokolo to mokonzi retire. Wanga akomikita na bokonzi. He Eh. might have gone to the palace Sekaki to na cry out palais for things. koloba bapasi na ye. That is true. C'est vrai, nalandi kuna na palais. Lelo eza mokolo mokonzi Wanga akomikitisa na kibokonzi. Seke yake kuna alela bapasi na ye. Alors nalande kuna. Oh, azira na zamba. Mokonzi azalaka na zamba. Az, mwana mwasi kombo ebanda na A eza na verse mo na Bible to bakombo nyonso babenga Nzambe eza mpe na kombo mo babenga ye Alpha. Signification ya lettre A. Mokolo Nzambe akopermettre na kopesa ba signification ya bakombo A, B, C, D ti na Z. Nakoyebisa bino ba A bazalaka nini, ba B, ba D, ba nini. Ba lettre M bakomi ebanda na M neti ba mami, ba Marie, ba Mardala, bakombo na bango ezalaka nini? Bakomi ebanda na R lokola ba Rebecca, ba Rachel, ba Ruth, ba Rose. Mokolo Nzambe akopermettre to mokolo film moko nakozwa ya bien nakoexplike yango. Mais awa nakolobelaka A. I have come here today. Na yawa lelo. O God of Maguda. Yo Nzambe Maguda. Because you have chose not to act. Po yo poni koagir te. You have refused to act. Oboyi no koagir. I know a woman is not allowed into your Nayebi ke mwasi azalaka permis te aya na bonganga na yo. Mais lelo nga na ye. And I dare you. Nazo defier yo. If you are angry. Soki oza na kanda, beta nga nakufa. Because it is better to die Eza malamu kokufa na maboko ya banzambe ke okufa na maboko ya bato. Look at me and Tala talk to ngai me. mpe loba na ngai. Open your mouth and Fungola talk to monoko na me. mpe loba na ngai. Eh? Atali boye bazipa ye elongi, miso ezomonana te, matoi ezomonana te. Nganga alobaki nakangi ye miso na matoi na monoko. Ah, I see. namoni. Your mouth is locked Monoko na ekangama. and you cannot talk to me. Doyoki koloba na ngai te. Eh. Oh, oh. I did not know No. I was even talking to a blind and a nayebi te nazo kosola mpe na nzambe moko boye miso ekufa na matoi so oza mosala mpo oyeba te okosi mpo lelo okomona mpe okoyoka You will talk to okoloba na ngai lelo and you will hear as mpe okoyoka zira lelo akoloba na yo okoyoka okoloba na ngai lelo ha lelo okoloba mpe okomona Bon. lelo fo mona il faut mona Ah, ah, bandeko nganga akangaki ye misu me mwana mwasi afongoli ye misu na matoi. Look at me tala ngai and see my pain. mpe mona pasi na ngai See my shrinking face of agony. tala mpenza pasi oyo nazolekisa Eh. Ah, tozolinga koloba te eh? Ozolinga koloba te zela nakolobisa yo lelo azwili ye nzete libende lelo koloba Eh, kadene efungwami tata binda digital. Désolé. Makila na monoko. Nazokisi yo mais au moins Talk to me. okoloba na ngai ata ndenge monoko ezotanga makila boye Pour more curses on me. loba na ngai eh? Come on. Pour more curses on Eh, me. lakelanga supu te lakelanga supu mposo lakelinga mpe mingi Eh? Yo nzambe yo motema oza mabe eh? Oh, You are very wicked. oza mabe makasi You gave me a crown. opesi ngai couronne And then you touched my head. nsima nango opesi ngai espoir Kobanga You te. gave me a prince. opesi ngai prince Then you made me a widow. mpe okomisi ngai su veuve Before I woke up. avant kutu nalamuka kuna esika nazalaki na pasi See, tala you gave me a royal pregnancy. opesa nga zemi ya bokonzi And then you subject it to misery mpe and nsima pain. omemi na misère mpe pasi How long are you going to stay silent? ti ntango nini okoki kozala silencieux ti ntango nini How long are you going to stay silent? ti ntango nini okoki kozala silencieux How long? ti ntango nini nzambe ya maguda How long? Ti ntango nini? Bandeko, mwana mwasi akwei na nse na pasi, azolela. Ti ntango nini? Ti ntango nini? Azoloba, ti ntango nini? Prince akoka, roi akoka soki kotelema mpena ye moko te. Awa mpe esengeli mokonzi amikitisa na kibokonzi, mpo aza na prince te. Donc roi mpenza fo amikitisa, mpo aza na moto akoremplace ye te. Claudia Ruli, motema ya Gelor Abisa, mwana mama Joana Kindwani na Falone na Palanka Zaba, mama Solange Mwasa pa papi. Nganda Kaju ya Augusto Nzimbu, mwama ya Pio, papa na Regine na Gida, Augusto Nzimbu. Roki da Silva, mokonzi ya bateria original na Panga Panga, André Mokusa Talo, Presse GCD na Petrangol na Meya Kala. Bachef bakolo mpe citoyen, bacitoyen, pardon, ya Maguda, eza malamu mokonzi adécider moko alongwa na bokonzi mpo na mabe mwana na yo akozi bapasi ebele asali. Napekisi lo basu mabe likolo ya mwana yango ya kufa. Ma reine. Lelo Maguda kosala esengeli esalama ndenge tradition mpe banzambe basengeli mpo na mokonzi aza incapacité. Tika ete banzambe balimbisaki motema mabe ya bato ya mboka oyo. Banzambe ya Maguda baza banzambe ya motema mabe te, baza faible mpe te, mpe balalaka mpe te. Nazoproclamer komilongola na ngai na esika oyo na pasi na perdre mwana kaka moko mobali. Bandeko, keba. Kobanga te. Baza kuna na kota pale kuna. Beta ta maboko, kobeta ta maboko, mosala akwa kitoko. Naleli bape susu keno nazokita na kimia nyonso. Tika ete molimo ya mwana nga kaka moko epema te. Otali filime Agua du Mundu to ozwi zero. Nakufa te. Nakufa te. Eh! Filme kitoko oyo eza mosala Agua du Mundu, papa fondateur. Mama. Papa bana ebele. Eh. Eza impossible. Ah. Pa Nzambe ekomaka possible. Ndenge nakufa, mais nyonso grâce à Jericho. Abikisi bomoi na ngai, amemaki ngai na ndako ya mama na bango mpe atraitelaki ngai kuna poison bapesaki ngai. Traitement ezwaki bamois. Ntango nasurvivaki na poison wana, nde nakomonaki banzambe ya mboka oyo baza na nsima na ngai. Nayeba likambo moko awa mpo baoyo kati na bino oyo bayanga mpe bazwa trône oyo, il faut bozela, bozela mpe bozela mpo na libela. Nayebi te nani aza na nsima makambo oyo nyonso esalamaka awa, mais likambo moko eza ya solo: kala mingi te, kala mingi mingi te, ye ya mwasi mobali akozala exposé, mpo atali boye. Bozela une minute, bozela une minute. Nini eza awa? Kobanga te, Nzambe. Wapi mwasi na nga misato? Azali na bomoi. Wapi Azira? Atelemaka moto asu. Azira ayaki na palo na zemi. Nyonso. Biso toyebaki keno yo esengaki bobalaki kaka 4 jours avant kufa. Coutume epekisa ete yo okosala nde te ti nsima 7 jours. Na boki tobannir ye na mboka na biso. Hey! Prince ayoki pasi, prince ayoki pasi. Ah! Aleli, prince aleli. May the God Tika ete banzambe forgive you all balimbisa bino nyonso punishing an innocent. mpo na kobeta mpe konyokola innocente. I broke the law. Ngai nabukaki loi. Eh? Eh? I slept with her. Nalalaki na Azira butu kaka mokolo kaka nabalaki ye. Eh, abomination. Ah, yaya kangi. Yaya kangi. Ah, ah, ayi, ayi. Beta ata maboko mosala agwa. So oza na zemi elingi oloba Bearing my child. aza na zemi na nga. Eh. This is an abomination. Oyo eza abomination. Totally unacceptable. Eza non acceptable. Eh, yo nani? She was a virgin. Azalaki vierge. Dr. Nelson, Dr Nelson mpo na nini? Oyebaki makambo oyo nyonso Dr Nelson. Dr Nelson mpo na nini? Mpo na nini? Tala, malemi malemi. Prince, yoka, yoka, kimia. I did it to save your life. Nasali bo mpona bikisa bomoi na yo. Your recovery was more important. Récupération ezalaki le plus important. my prince, Prince na ngai. assuming we told you, Soki toyebisaki yo na ntango you wana. have sneaked out. Olingaka okima. Traitement elingaka osila te. Ah! Kill me, oh, kill me. Boma na yo ngai. Don't kill me. Boma no ngai. I am not worthy to live anymore. Naza so na mposa kovivre susu What mpe am I te. living for? Naza vivre mpo na nini? Kill me. Boma na yo ngai. This punishment is Punition eleki makasi. too much. Eleki makasi. It's too much. Eleki makasi mpo na ngai. I want to die. I Nalingi want nakufa na to ngai yo, nazela die. nakufa o. I want to die. Nalingi nakufa. Nakufa na ngai lelo nakufa. To die. Nalingi nakufa o, nalingi nakufa. Kobanga te. Kokima te. Nzambe na ngai azali na bomoi atelemaka moto asuka na nyonso oyo balobaka aesali. Mwana mwasi akamwi mpasi esili. Zonga na pale. Baza na posa no kuna, zonga na pale. Ah! Nzambe Maguda alobi na ye zonga na pale, baza na posa na yo. Garde! Will you go find that girl? Bokende kolunga mwasi na nga boyela ngai. Bokende! Eh! Eyindi agwa papa. Bandeko, place ekomi na panique. Kobanga te. Ah! Ebeti ye! Ebeti ye! Ebeti ye! Bangunia na yo bakobetama, yo kobunda te. Ah! Ebeti ye! Ebeti ye! Bible elobi eh? Nzambe ye nde moto abundelaka biso. Bitumba eza ya yo te. Bitumba eza ya Nzambe, yo ozaka moto ya elonga. Ngai fo nazala mokonzi. Ngai fo nazala mokonzi. Kobanga te. Ah! Papa, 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 papa telemi, papa telemi, maladi ya papa esili, papa telemi, mboka esepeli. Bandeko, eza nini? Eza nini? Kokamwa na mboka. Kokamwa na mboka. Papa avandi. Eh, kobanga te, kobanga te. Ai, pululu, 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 pululu. Akirija. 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 Where is Akirija? Akirija wapi yo? You must not let them spoil Okotika te. our plan. Babisa plan na biso. Eh? Eh? Papa komotubela eh? It took us 10 years. Eza biso 10 ans. 10 ans. 10 years. 10 ans. To do this plan. Po tosala plan oyo. It must not be spoiled. Tokotika ngo te ebebisama te. First of all, Na liboso. we had to set up Il faut to the late to piéger Chief Kabote. chef Kabote. Destroyed To détruire his family. famille mobimba. When we discovered Tango découvraki ke banzambe bange bapona daughter, mwana mwasi princess, azala lokola prochaine princesse. Chef Kabote eza papa na Azira. To stop her nomination, Mpona kopekisa nomination, We had to kill esengaki toboma the chief priest. voyant ya mboka na biso. Jericho's. Papa na Jericho. Ah! I killed him. Nabomaki. I killed him. I Nabomaki ye papa na I Jericho. made Jericho a chronic. Nakomisaki mpe Jericho molango ntango nyonso. Nominated as the next. Po oyebaki na ye fala alanda papa na bango na kibo kozala voyant mboka. Hey! Nyonso bamwana mobali oyo jekwaki kanda aboteli mama moko nzete ya kibokonzi azwi na seki mpe eza ya yo te. Second plan. Deuxième plan. We had a second plan. Tozwaki deuxième plan. To plant my daughter Taura. Totya mwana nga mwasi Tara Princess. azala princesse. Prince. Pa prince. But when the prince Mais ntango prince brought home his prince, ayaki na mopaya lokola princesse na ye, we had to kill esengaki toboma so that no grandson mpo would ever mwana moko tozala couronne lokola prince na nsima prince oyo ya biso. Eh, I struck you with a deadly illness. Nabwakaki igwe maladi moko boye ezanga suka. I did. Ah, ah. Ah, ah. Who poisoned me? Nani ampoisonaki ngai? Ngai I did. nasalaki yango ngai. Twara. Na nzela twara. I did. Nasalaki yango. Ah! That was the only way. Ezalaki ka moyen moko nakoki kozala couronne, The throne. nazwa trône na mokonzi. I did not trust Azira. Nazalaki su na confiance na yo te. It was my second Ezalaki deuxième plan na ngai. My strategy. Stratégie na ngai. Okoseka nano oseki te. Mokonzi. King. Mokonzi. How did she escape the oath of Him? Siko ndeni échappé? My queen. Marin, marin. I gave her the Napesaki eloko moko bosalaki no yabima lokola coupable. Mwana mwasi wana azalaki nefi na innocente na nasalaki bongo mpo akweyisama. I killed. Mokonzi na ngai, pardon. Yes. Forgive, Pardon, limbisa ngai. Forgive me. Limbisa ngai. Forgive me. Limbisa ngai. Forgive me. Forgive me. Limbisa ngai. Ah, vérité yebani ye bazobangani bazobangani. Olingo kende wapi? Olingo kende wapi? Okokende te. Kidiaba, kidiaba, bini kidiaba, kidiaba. Nabi nakotubela, nakotubela. My king. Mokonzi na I ngai. will confess, please. I will confess. Nakotubela. Okay. Ça va. Okay. Ça va, ça va. When I discovered Ntango découvraki que Joel azalaki prince couronné na bokonzi ya moka, nabaki tomonaki luka nganga moko mpo asekirize libala na nga. Nabaki mpona luka solution. Mwana mwasi abeti lisolo, tala solution esika akoluka solution. First class charm. Antonga biso kisi moko ya première classe. He will never take another woman as a wife Azwa so mwasi mosusu te lokola mwasi except you. À part kaka yo. Merci mingi. Abita na comprendre que Joel aza prince. Omoni oyo. During your first visit, Soki na visite liboso na palais royal, applique yango. this will make every soul agree to your marriage. Olisaki no bato nyonso mpena basepela no mpe Whatever babalani. you tell him to do, he will do. Nyonso olingi osala, But osala. marriage is not old. Kosala na ndenge ya bien, utilisant pendant 4 mois. You have to be more diplomatic here. Esengeli ozala prudente. Just do this Oyo whenever you want to talk to him. Chef olingi osolola na ye, liaka yango, akondima nyonso bato oloba na ye. Merci mingi. Put this in his food. Oyo tia yango na biloko na ye. He will never think of any other woman Akokanisa so mwasi mosusu te except you. À part kaka yo. Solution eza Yesu, eza ndako ya nganga te to Eza biloko na nganga solo piaka. Mabe kozala te, eza si te kenoki ekosala mabe. Believe in me. Ndimela ngai, mabe moko esalama te. Merci, merci mingi. Ah! The charm was winning off. Kisi wana ebanda kosala makasi. I had to fight to leave the palace. Esengaki nabunda mpo nalongwa na ngai na palais. But the queen would not let Mais reine mère banda kotika ngai te nakende. She would not let me. Reine mère atikaki ngai nakende te. I didn't mean any harm, I swear. Bondimela ngai, esala ndenge mabe I te. did not mean any harm. I was just protect. Nandaka protéger nde bolingo na ngai. Protecting my husband. Nandaka protéger mobali na ngai, azalaka ya nga. I didn't want to lose my husband. Na ngai koperdre mobali na ngai te, na ngai perdre mobali na ngai te. Oh. Kobanga te, Nzambe nanga azali na bomoi, atelemaka moto asuka na nyonso oyo baloba. Bolongola bango awa. Ezali ya solo, Nzambe na ngai azali na bomoi. Nafukami, natomboli miso epai na Nkolo, ye molobeli nanga na ntango. Azir alinga kima, moto akufa abimi boye, eh, eh. Prince. Tinga ngai kolo bomba ngai. Ah, ah. Yesu. Mbala moko mpasi ezwi. Na ngolu na yo mpo yokufelaki nga na makila. Yaya baye nasunga leki na nga, nasunga leki na nga. Me yo leki na mwasi ya lwando, bengana ye na ndako mpo alingaki mobali moko boye, azwi zemi, obengani ye. Limbisa ye, aka makila na yo. Azira na kokóma na pasi ya kobota. Nakokóma na pasi ya kobota wana, bato baza wana, bato ya mboka bayozela résultat, makambo ndenge ekosukela. Mbala moko mpe Jeriko azwi poste na ye ya voyant, abandi kosala bikilakila ko voyance, alongoli esprit wana, ebanda kobeta bato. Esprit nde obeta bato, Jeriko alongoli yango, eza likambo ya temps. Agua du Mundu International, papa bana ebele. Ndeko, soki osepeli na film oyo, benganga, opesa ata bafélicitation na 923 72 10 77. Soki obengi, ozwi Agua du Mundu. Mpo na baconseil, mpo na bafélicitation, benganga na 923 72 10 77. Bandeko, docteur abimi, bazozela résultat. Votre Majesté. My queen. Ma reine. My prince. Bakolo. Chiefs of Maguda. Bachef ya Maguda. And the good people of Maguda. Mpe bato ya Maguda. Panda Kabote. Congratulations. Félicitation, papa Magute. Loba. C'est parti. Eza bebe moko mobali ya kitoko. Aboti mwana mobali, aboti mwana mobali, aboti mwana mobali. Nzambe apambola bino bafandaki na bakiti mpo na kolanda mosala Agwa du Mundu, papa fondateur. Film oyo epesa bino makasi, epesa bino mayele. Banzembo nayembi efortifiaka yo ntango oza na problème. Yemba, yemba, ti elikya na Nzambe, Nzambe akopambola bino. Botikala malamu. Benga na 923 72 10 77.